Ba Leopard ya basi ya football balongolami na éliminatoire ya Coupe d'Afrique des Nations nsima ya komonana te na match basengelaki kobeta na Guinée-Bissau na Malabo. Bakonzi ya football na RDC bapesi ndimbola te na likambo lyango. Babundi bamakoki ma bomoto ba CAD, Centre d'action pour le développement, basengi bosambisami mpo na bato bakufaki na campagne ya référendum ya 2015 na Congo Brazzaville. Référendum yango nde epesaki Denis Sassou Nguesso nzela ya kopesa kombo mpe kolonga maponami ya mokonzi ya mboka mbala esusu. Tedros Adhanom alaki mbongwana ya makasi na OMS nsima na basali ya mabongisi maye bafundamaki na kozwa basi na makasi ntango ya Ebola na este ya Congo. Commission indépendante moko endimaki likambo lyango. Vice-premier ministre mpe ministre ya mine aboyi mokano ya mokambi ya basoda na Ituri motie bayi mboka Chine basato bo balakisi ya batimoli makele. Godard Motemona akebisi mpo na baforce négative.